Bonjour, nayebi bino bozela ngai. Ta bafani na nga tu, bambote na bino. Eh? Monde entier mobimba. Epesi bambote na nga mingi mingi na bato balingaka Riti Lema. Eh? Napesi na nga mpe nalingaka bino. Nayebi bino bolinga nga, bolela nga makasi mposo bolinga nga te, bongo wana obenga te. Mais lokola bobenga, ei, seke bolela nga ya trop, nga mpe nalova bino. Eh? Donc nalela bino ya trop. Donc bafani na nga tout, bafanatike na nga tout. Donc bapréféra kotala Rit, eh? Oyo bapréféra donc kotala Lema. Donc so atali Lema te, telefone ekopasuka. Donc balali, eh? Bapesi balandi bataba yoka bambangu. Donc émission na biso ya sans tabou oyo tolobela aire nyonso, boyebi babi tolia linioko, tobimisa kaka mosisa. Donc tembe esili. Donc mingimingi na bafani na nga oyo balinga émission na biso ya sans tabou Lolango TV. Donc tojali mpe tozala kaka bafani na nga tu. Nayebi ke oyo bolela, bokraka, oyo bosepela ata botala Riti Lema. Riti Lema nde ye moto apesaka makambo. Donc lelo naye kolobela kaka bino makambo oyo bino boyebi, oyo tolobelaka kaka ntango nyonso. Tozomelore kaka malembe malembe, tozomata mpe kaka malembe malembe. Donc bajaloux na biso baamba lisolo ya lelo naye kolobela eza kaka ya mwasi na mobali. Boyebi ti tobetaka lisolo ya mwasi na mobali. Mwasi faut koyeba kosiba mobali, mobali faut koyeba kosiba mwasi na yo. Okozala na mobali moko boye, akozala na likata monene, makosalela likata na ye te. Akozala likata moko ya molai, ya bien, ya goût, akokosalela yango te. Ye likata na ye eza kaka wana mpo asukaka peut-être na ku moko. Eh? Papa, yo tona likata no ya bien ya monene, gorono mpena ya bien wana, osanti mpena nazomela yango mpena kuna, osimba na mabinzi, naosanti ke papa azali na kotala kaka boye, naomona somo nabi e bo mobali oyo soki azwi nga awa, se naza ya kokufa. Mama, natala boye moto wanga, nazobanga, naomona émotion ezosala ngai. Nakota na kati nde boye, aza na ye kutu te. Navandi kaka boye, nobi naozela papa. Natala papa mpena déshabillé ko, papa mpena déshabillé, papa azokata bilamba. Natali papa, papa mpena azali nabi oyo nde mobali. Biloko nga nalingaka, biloko nga nasepelaka nango, oyo emaisanga mafuta. Papa, nabandi komotiver mobali na ngai na caresse. Mobali oyo nga naozela akota nga, asepelisa nga. Natalaka na moma caresse boye, mobali abandi kogerculer, papa verse. Émission na biso ya sans tabou, tobaka bana mike bazala te, ezaka émission ya papa na mama. Donc yo papa faut bakopratiquer, ma mpe faut bakopratiquer. Sikoyo papa, likata na monene na osala yango, tosala yango wapi? Osala yango nani? Tosala yango wapi? Bandeko na nga mibali, ye mama so nde olakisa yo. Donc osalelaka mpe nazwa temps ya kosalela bord na yo, mpo makambo eza nde mpa na yo papa. Eza mobali mosusu aza likata monene, osanti mpenaki likata oso na otali yango boye, yo mo osanti mpenaki a nga na okoka te, se mwa mobali akoboma nga. Mais toye boye, papa na caresse kaka ya pamba, papa avexe, papa vexe. Après alembi. Eh, papa, eloko no wana ya kitoko. Donc mama no kuta okoti na kati ya libolo te, ezala nango, eh, so oza maboko pete. Mwana mwasi aza maboko makasi te, aza maboko pete, maboko nofi eza lisse, osimba papa wa maçon, eh. Osimba papa, papa osanti ke mama pena moto aosimba nga. Natala papa na miti na caresse papa, papa pena gercule ko, averse na ye. Papa lembi, kimobali ne eza su te. Nasimbi mobali, mobali aza kaka ya olemba ngai. Mwa mobali aza malade, donc esenga fomela bakisi, azwa mpena traitement ko. Na force nasaliki mwasi na ngai pa papa, papa mpena ko, papa otelema te, papa aza kaka ya kolala. O problème nini? O likambo te, papa obanga bilo miso ya minene te, mpe tobanga mpe mobali na ngai na eloko mwa monene. Keba mibali miso ya minene minene ya pamba na mbeto ya elo te. Donc yo moto omoni koza bagenre ya mibali ya bongo, conseil na opesa: luka médecin aconsulte yo, ayeba nini. Bakisi ezali, eza biso mpe toza bajus pression tosalaka oso mpena omeli yango, ozongi ya forme. Donc apena éléphant na silika ye mabe. Donc foza na babiloko moko boye mpona ye. Mibali mosusu mpe nzoto aza nzoto mokie, likatana eza yango ya mesure ya taille ya mokie ya bien, aosala mosala, aodobe to asiba yo, aosiba na sentiment nyonso, osanti mpenaki ntango omoni mobali osepeli, oyebi mpena oyo mobali asibi nga mpe première, akoma mpe deuxième, troisième, quatrième to cinq coupe, na senti mpena naza keske okosukola te, okami ngai mani bilo ani eloko ya monene te, aliki eloko wana mokie kaka, mais pesi yo devoir. Yo soki ozwa mosapi, kotisa te, zwa mai sopa soki okoka. Oyo balobaka yo olukaka makambo oyo bakango, ngai alingaka 5, bapesi yo 5 te. Soki devoir eza kaka keye na douche, yo mwasi atembi. Napesa conseil ya bato oyo baza malade, oyo basuka na baku moko deku papa peut-être bocaresse, ocaresse papa, ocaresse papa, ocaresse papa, osali papa, osengi asala, opanzeli papa makolo, papa komona kaka mo lidesu na yo tie tie tie, abwaki. E papa, e yo ozalaka wana mpona obwaka libanda, osunga mwasi na yo te, mpo ngano nakoti nano nayoki sentiment te. Si yo ntango ozwi temps ya kogercule to ya koverse, si yo nde moto ozwi sentiment yango verse, mpo ngano na verse te, yo soki oyeli kobwaka papa wa malade, obela. Donc luka mpena médecin oyo akoconsulte yo, olanda mpena traitement, omela bakisi. Yo tomona des fois basi baobimaka libanda oyo nakuta ye mwasi na nga na mobali, mwasi na nga alingi petit mobe, mwasi na nga alingi pire nga, mpo ozokokisa baposa na ye te, oza mpena malade. Siko mpo mama abima libanda te, zwa soin ya nzoto na yo, mpo ntango oplaquer papa pardon, mama osentir mobali na naza na pena na mobali wana, nayebisi eza mobali mosusu aza na eloko ya mokie, ya mokie mpe ya grave te, mpo keba biloko ya mikie ndeti biloko ya mikie. Oza na mwasi, mwasi ayoki sentiment te, yo mpe oyoka mwasi sentiment te. Nakozwa mpeki okoti nga, mais soki nasali mwa mouvement moko boye ata ya moke, ata kokosola, ata nasala mwa cri de joie moko boye ya koganga, eloko na ebimi nango. Mpo ya nini? Eloko na ya mokie. Papa, luka omotive eloko no, luka eloko no ekoma ata mwa ya taille, ezala mokie te. Ndeti nga bilo ya mike nalingaka te, nalingaka bilo ya minene. Nga mpena so elingi eloko ya mokie nde na okima. Eza mibali mosusu bosene bino eloko te, bovanda bino bocaresse kaka, bozocaresse kaka ya pamba, ozocaresse mobali na yo, ozosimba ye, oyeba ke soki papa azalaka monene to azalaka mokie. Nga azala na baje wana ya otala papa, soki mpena papa azalaka mpena apena monene, so yango oza monene te wa mokie. Franchement, vérité, bandeko na basi, so obenganga so na oyamba na nga te, na oboya to na yebi so esprit na nga esimbi te, nakoma kokata baréponse moko boye, mpoka okende ozala mosika na nga, mpo nalukaka likata oyo nga nalukaka, mesure oyo nga nalingaka, baqualité to bagoût oyo nga nalingaka. Mais yo papa mpe sela mpiki mobali na yo te, yo olingaka ozaka na mama, eloko wana eza nango kaka mokie, alpesi bo tetetetete, obimi na yo, ogerkile soso nga. Basoso bawumela te. Soso moto asala bolingo atetete, ayebi ne monza caresse te. Nga moto nalingaka monza caresse, donc faut banda ocaresse ngo, omelinga mabele. Olie nga lèvre, ozwi lolemo noti na libolo na nga, osise nga libolo, osisi kosise, banda kosimba libolo, banda kosimba lidesu na nga mpena. Obandi kosimba lidesu ya mwasi na yo, osimbi mwasi no, mwasi no agerkila verse mpena, ye mosanti mafuta wana pene ebimi. Madame, nsima mpo ozwa temps ya osiba mwasi na yo, yo ozwa temps wana te, osiba mwasi no te, oyaka mbala moko. Peut-être tolinga mwasi asimba yo te, mpe miso aboya caresse, donc amona yango retard wana. Abengaka ba mibali oyo basoso oyo aboya retard, amonaki eso mwasi azocaresser, azomona ngo baretard, ayaka mona nzoto ya papa ya mama akota. Okoti ka, osali ka makambo ya mbangu mbangu, bimi e ezalaka omiboma. Papa, omiboma, franchement osala kitoko te. Luka osalaka mwasi, nokomisa mwasi nokaa ndi nalobi étape na étape. Banzi na caresse, banzi ocaresser mama, meli mabele, eh? Liboko moko koto osimbi, moko koto na monoko, osimbi, osimbi, okiti, eh? Ebiki na kiti mpena ko funa simba mama, okiti malembe malembe, loboko no so lolemo esala mosala te, ka loboko moni mosapi oyo esalaka mosala, eya te kokota ndeti ngani ngambeli batianga misapi te. Simbanga kaka, eh? Osimbanga kaka, ozomotiver nga. So mona omotiver nga na loboko te, saka lolemo na yo nde esala nga nakota na g, nakoti mpe na g, nayebi kende naza bepapa mpe nakoti nga, omona na aumela te. Nga so osimbi nga na se na nga na libolo na nga, osimbi nga, so osimbi nga, nayebi te so nasala ata 5 minutes to 3 minutes, naomela na nga te, na overse siko so na verse. Bon papa, lakisa mpena monene na yo, obi nde na zawa fona lakisa mama, mpo nga mpe na osala yo, yo so osibi nga, benga mpe na osiba yo, mais so osibi nga te, nga na osiba yo te, osiba na yo te. Donc na osalela oyo omoko mpe nakemba nsima na oye nanga te, mais so osibi nga, nga mpe na ozwa temps ya omata likolo na yo, ya osala mpe na mosala oyo na basala yo te. Nazwi temps mpena ya osiba na yo, nasiba yeno, nasilisi, nsima na kiti oyo kiti tonga na kiti fo namona pena to na osala mosala, fo nasanti ke yo fo lela, fo ezanga bana mama na okoka te, mama nalingaka boye, mama bongo nde naomata lisusu. Ntongo loba nanga bona so nazalaki likolo, nazomata, donc motoki ezobima ngai, esalaka mpe mwa bien, esalaka mpe mwa bien mo boye. Ntango mpe boza mpe na papa, fo osala makambo mwa bien, bozalaka te oyokaka papa soni, papa ayokaka yo soni te. Soni na bolingo ezalaka te, soni na bolingo tobwaka. Ntango toya biso mibale, terrain neutre, moto ayoka moninga soni aza te. Pratique papa, sala papa biloko alingaka, papa mpe sala mama biloko alingaka. Kotie na g bafani na nga, nayebi bolelanga trop, nga mpe nalova bino ya trop, ndenge botala nga oyo bolela nga mpe, eh? Riti Lema ye yo ti bientôt anniversaire ya Riti Lema, bosola kilo makasi, na olia te, na omela te, mwa jus esalanga mwa bien, eh? Mwa whisky mpe esalanga mpe mwa bien. Donc bafani nango bolingaka ngai, donc so botina ata bamega, ata mpe mwa crédit, eh? Omoni mpe ke mwa libala na yo, mwasi na mobali bwana mwa mikakatano, eh? Bocontacter Lema, totindeli nga mwa crédit, esalanga bien, nabenga mpo nazwa nateya mwasi to nateya mpe papa. Toyaka na émission ya kokabola mabala te, kozwa mpe mibali na bino te, toyaka nde kosangisa, toyaka kopesa conseil. Oyo amoni ke asouhaiter nga joyeux anniversaire, numéro kaka yango wana. Oyo bamoni ka bombele nga mwa cadeau, numéro kaka yango wana. Boyebeli Riti Lema, Riti Lema ya mosika te, aka pembeni na bino. Donc bos'abonner mpe ya trop, eh? Ta bomona Riti Lema mo mafuta boye, amwa bakitoko boye, mo basuki mpe bien ka bino te, bona ye mosusu soki bino te, ka bino bosala nga, bobenga nga su te, telefone mpe esalaka mwa bien. Donc so bobenga, esala mpena bien. Donc bos'abonner kaka, bos'abonner vraiment. Mbote mingi kaka na bafani na nga tout, donc nalova bino. Donc tozomata kaka malei, tobaki étape eza na étape, donc kobanda chiffre ebanda na 1, malei malembe, tokokóma kaka. Donc bos'abonner nde mingi. Donc nalela bino ya trop. Bos'abonner, bos'abonner. Donc check, check.